L'Agence congolaise de prestations et services SRL, la solution rapide pour toute activité des transactions immobilières en République démocratique du Congo. Vente, achat, gestion, estimation, mise en location des biens meubles et immeubles, contactez-nous au +243 85 27 79 630. Vous avez une parcelle à vendre, un terrain, une villa, une concession, un bureau et un appartement à vendre ou à louer, contactez-nous au +243 85 27 79 630. La CPS SRL est la première société et grand réseau spécialisé. Oji mamacita, Oji mamacita, tu dépends de qui, de moi, de nous, pour toi je tire des massa. Vas-y mamacita, Oji mamacita, en plein ensemble je te dis je t'aime à travers le milinga. Oji mamacita, Oji mamacita, tu dépends de qui, de moi, de nous, pour toi je tire des massa. Oji mamacita, en plein ensemble je te dis je t'aime à travers les milinga. Quand je pense à toi, je suis pas allé, je suis BG encore. Tu t'en fous de mes reproches et de mes erreurs qui sont moches. La bonne j'arrange mes souvenirs dans la rue, je deviens raille. Quand je suis dans le Mbote libota, libota nanga, mbote na bino. Awa toza na vide dessus, donc toza na macadam oyo tomona na droite na biso. Na macadam, mituka eleka, bamoto ezoleka. Lupango toyei kotala eza na macadam. Donc lupango oyo, esika bomona tôle ya bleu oyo, nde place toye kotala lupango na biso. Bon, tozokita, totala na lupango, todécortiquer, bongo tobeta masolo mosusu wana. Awa tokiti sikoyo na se, tozotala eloko toyei kotala. Donc lupango toyei kotala yango oyo tozomona na droite na biso oyo, baporte oyo eza bamaison commerciale, trois maisons commerciales. Oyo portail, oyo portail. Donc lupango mobimba, tozobaluka lupango yango oyo. Donc lupango eza 12 mètres sur 21, 12 mètres sur 21. Oyo tozomona, lupango eza kitoko boye, parking ya monene, trois maisons commerciales. Mpe ndako oyo eza en face na biso oyo tozomona oyo ya bacarreaux carreaux, oyo eza bandako bauti kotonga sika. Donc eza na deux appartements en face na biso. Appartement ezali ya deux chambres, salon, cuisine, deux salles de bain. Et puis so otali porte oyo pembe ezomona na face na biso oyo likolo, eza porte ya toilette ya bavisiteur. Donc na gauche awa, place esali mwa virgule oyo, tozopusana wana, pusana, voilà place batandi badrap oyo na bacouche, ezali ndako ya chambre, salon, cuisine, salle de bain. Moto afutelaka yango 200 $. Donc towana macadam, boyebi bamapango ya macadam nde bandako ezalaka cher. Donc bafutelaka yango 200 $ américains. Et puis appartement oyo ya monene ya deux chambres, salon, cuisine, deux salles de bain wana, prix na yango eza donc ezalaka 400 $. Mais pour l'instant moto azofutela te, bango moko baza kooccuper yango. Mais déjà na ndenge ya kofaire louer yango, c'est déjà dans les 400 $. Bon, tobima nao libanda, totala mpe libanda. Voilà, donc awa toza liboso ya ndako yango. Donc oyo eza portail yango oyo omoni. Donc toza vraiment nde na macadam. Donc awa so obimi kamba mo brr, macadam. Donc toza vraiment, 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 vraiment na macadam. Bomona baimmeuble na nsima, immeuble wana oyo bomona oyo ere tozwaki liboso wana, eza ba appartement, eza na huit appartement, appartement ya deux chambres, salon, cuisine, deux salles de bain. Bafutelaka yango 450 $. Comme eza ya likolo, comme ya biso eza ya se, yango tolobaki 350 $, mais par défaut 400 $. Donc ato wana macadam, macadam yango oyo. Donc obimba momoni macadam, maison commerciale yango oyo, place baoteka wana. Bato mosusu baza wana, moye tozwa image na bango eza te. Biso nyonso toyebi ke ezalaka interdit ya kofilmer mutu sans consentement to avis na ye. Donc wana tozongi su na kati, totala su na kati. Awa tozongi su na kati ya lupango. Donc tozotala mpo toluka moyen nini tokotala mpe na kati ya bandako, parce que kotalaka libanda, c'est bien, mais tozala mpe na mposa tomona na kati, tomona design na bapalango. Tozoloba kaka ke non. Eza ya sika, oui, tondimiki eza ya sika. Bon, tosenga tokota nano na kati, tomona nano design intérieur. Voilà, donc awa sikoyo tokoti na kati, tozotala sikoyo design intérieur. Donc tala ndako ndenge etongameli, tous les deux ndako eza kaka ndenge moko. Donc tous les deux appartements oyo tozotala eza ya deux chambres, salon, cuisine, deux salles de bain. Oyo tolobi ke ndako etongama na banorme ya bien. Donc oyo eza ke $400, 450, 350, 400, $450, moto afuta très bien. Donc palais eza kitoko, palais vraiment eza bien. Donc mpona baoyo bayokaki te, awa toza na commune ya Ngaliema, quartier Mama Yemo. Donc toza na quartier Mama Yemo sur macadam. Bamaison commerciale wana bafutaka yango moko $100, misusu wana bafutaka ba 150, 150. Donc nyonso oyo eyopesa biso image, soki totie nyonso en location na bandako nyonso, ekoki kopesa biso dans les 850 ou $900. Donc voilà un peu, 850 ou $900. Donc lupango batia yango $200 000 à discuter, $200 000 à discuter, na commune ya Ngaliema, quartier Mama Yemo sur macadam. Donc oyo nyonso bomona oyo eza vie voisinage. Donc awa toza na macadam. Mpona baoyo bakozala intéressé, bayebake toza na commune ya Ngaliema, quartier Mama Yemo sur macadam ya avenue Mama Yemo. Des appartements plus trois maisons commerciales, $200 000 à discuter, 12 mètres sur 21. Bye bye. Ah, BBM, Eto. L'Agence congolaise de prestations et services SRL, la solution rapide pour toute activité des transactions immobilières en République démocratique du Congo. Vente, achat, gestion, estimation, mise en location des biens meubles et immeubles. Contactez-nous au +243 85 27 79 630. Vous avez une parcelle à vendre, un terrain, une villa, une concession, un bureau et un appartement à vendre ou à louer. Contactez-nous au +243 85 27 79 630. La CPS SRL est la première société et grand réseau spécialisé dans la vente et l'achat des biens immobiliers. Pour plus d'informations, visitez-nous sur le www.acpssrl.com. Agence congolaise de prestations et services SRL, votre agence de proximité.